ate lobino mabe ba côté na bango te ezaka ke tozo sunga na poto ba ke bozo landa makam tozo loba yozo bango ndile to chaba point. Alléluia, alléluia. Internat toto zonga to année suka na date nini le 2 juillet bongo siko ke internat o zonga na avril na biloko nozo zonga o monto o tia mobulu na ndako nangina bisobo ye ko zonga pa ya nzambe avant te. Alléluia. Mono akendaka na internat ba dépenser ka ya budget pour mutaka na internat monda ko tika ko fa mwanzala mwana mo atangi te pour na sacrifice ya na internat ba pesi priorité bongo siko zonga na avril ozonga na avril o classe sili na avril te mo so ke pa avant na lola eza moi confusion. Alléluia, alléluia. Na ba Pierre ba lobaka lobela yo po Pierre musane ko tuna ko loba. Amen. Amen. Mais si on a un internat le 2 juillet, le 3, le 4, ça pose pas de problème. C'est un problème. Ma bé quand des bulletins na yo eza mabe, mais ce bulletin eza malam, ça pose pas de problème. Donc tant que zonga pas nzambe ya liboso, zonga na temps o esengeli ya mi ba les appels na bulletin bien. Pour ça na bulletin bien, papa yambara mwana wana, tant soit sur le bord na poche, abosani ba dépense, apamboli o lisusu. Mais ceux qui ont 8 bulletins à Mabé, salon est un internat et comme un tribunal. Papa est un internat, le col papa na moana a commis juge na musali Mabé. Tant qu'on coûte un Nzambe, coûte un le col tata. Na bulletin moko ya bien yamba Yesu Masia, bo so ne kwa tata na moana aucun repos. Mais ceux coûte un Nzambe le col juge, a tout na ko poni no yibaki, poni ozaki na kindumba. Poni ozaki sabakisi, poni ozaki lolendo, poni ozaki ko yiba, poni ozaki ko sa mafia, poni ozaki ko sabwe. Ndeko, okoki ko sala question réponse na Nzambe te pose raison. Poni ozaki ko yiba, o Nzambe, omoni biso ba fonctionnaire na Congo, salaire ezaki muke. Ata mo Nzambe, poni noué debout ya mo okokate. So sali mafia te bana ba olia te ba otanga te. Pe Nzambe bana yo na Congo na ebia, ozana na Congo na ebia ozana raison. Kene pe na lola. Ata utalobi ngona yo mo ozamala les na lolo bimi. Alléluia. Alléluia. Ndeko mokolo kutana nzambe kutana ye kwa tata na mwana kutana ye kwa la juge na mutu bazo sambi, c'est très dangereux. Alléluia. Yango nzamba za kwa assurer yo que Yesu Masiya akufa ki pamba te. Ndeko nanga Yesu Masiya ko kisaki likambo ya résurrection wana na vie. Soto suis 2 Corinthiens ndeko nanga chapitre 1er na verset 10. Ce que vous avez à partir à 8 était au Kiti, mais nous avons pour notre salle la tango. De Timothée chapitre 1er, verset 10 et le Bible. De Timothée, je vous en prie, de Timothée chapitre 1er, verset 10. Et qui a été, c'est la grâce, hein? Et la grâce qui a été manifestée maintenant par l'apparition de notre Sauveur Jésus-Christ. Qui a détruit la mort. Jésus qui a détruit la mort. Yesu oyo abomaki kufa, abebisaki kufa, asukisaki kufa et a mis en évidence. Peut-être Soukisi Koufa a talisi siko à mettre en évidence la vie et l'immortalité par l'évangile. Jésus a la démonstration qu'on a croix à Nyata Koufa, Bebisa Koufa, à Tomboli où sa vie et immortalité. Vie pe kozanga Koufa. Alors mon père dit mais l'évangile, l'évangile repose sa vie, mais repose sa immortalité. Crois-tu cela? Si on dit mais l'évangile, on a bon moi, puis on a immortalité. Il y a un lobby qui revivre c'est la vie. Puis il y a c'est l'immortalité. Ils ont un évangile. Moutoine dit l'évangile a la vie, a la immortalité. Parce que Christ a démontré qui n'a œuvre à croire. Crois-tu cela? Crois-tu cela? Alléluia. Et les gens ont longo la yon bon moi avant Nzambe. Azali. À moins que Tito Zoro Baboyo zakano na masumu. Parce que nous sommes dans l'église, nous sommes sous-développés. Masumu est sous-développement. Masumu. Moto longo masumu a sauté ango, a développé. A développé.
mais so za muta masumu te surtout masumu encore obi ke ona sala ke masumu poza oza sous-développé na so ba sous-développé ba pays sous-développé nyon kwa maka yango zo nyon kwa pona sous-développé le ngwa oza sous-développé Jésus a tchao poza la développer rabase irabaika to se kabarebo rababariket na sebarebo se on ne se moque pas de Dieu. Ce qu'un homme aura semé, il le moissonnera. Basakana na nzambe te. O mutu ali ko sala ya mabe akoli ya mbuma na yango. O yazo sala malama konye na malamu, eza malamu. Yo pozo sala mabe li kamte continuer na mabe, mais eza na suka. Ton péché t'atteindra un jour. Amen. Ndeko nangai, Jésus a démontré à vie na immortalité. Si tu crois en Dekonanga, aux na vie, aux na immortalité. Motote le côté ça permis et soit vie na yo avant. À moins à l'isumu. Parce que l'isumu coopéra kana kufa. Et y a une loi ya péché. Et comme on a une loi ya kufa. Et côté l'isumu na bomo ina moto. Et ça le kiti. Kiti wana lu kufa ye. Et ko vanda na kiti wana. Pe memio. Mais sans l'isumu na bomo ina yo yanko. Kufa en place. C'est pourquoi il n'y a point de condamnation pour ceux qui sont en Christ. Peut-être le but est aborder à ce point. Alléluia. Donc, il faut que l'on mokili avant exact. C'est ça la foi. Crois-tu cela? Par l'évangile, c'est on dit mais là, oyo, batia qui peut bango. Mais bango écoute qui fouate. Yango ne sale le côté na vie na bango. Tilo bando ki bako lia bango. Tilo bako chape ninu boye akufi. Bako boye kelepe malade Yesu e pa akufi. Bako sale pe boye akufi. Lobi na ebité. Na osambe na butu masasi ezo beta na ebité. Na osambe a place mo ba tol pesate. Na église ya parti mo ba tol te. Nazo sambela na osambela na osa. Si bana munga ke komi pembeni pinaneti pembeni église. Na binzambe na sande nini. Makansendi wela ngao na. Na yebisa na église na même lisasio yebaka mutu. So on dit mela Jésus, même lisasio tango yaka yebaka mutu we dévier. So peut côté bimi osale lote. Bana bandimi bongo. Crois-tu cela? Crois-tu cela? Yangana nzambe asala ermo wa prouver biso. Na vanda tili sasa mo beti ya suke beti penza pembeni. Na bité na kota na Seattle. Na regretta ki yango. Wana ki 8e licence na vanzi. Nazo prier na na fukam nazo prier na. Na ke na koti boy banda na se déplacer ki ebeti lisusu te. Obi na regretter. Puis fallait na zanu so 8 beta kana bouger te ti ekende ngwana. Alléluia. Parce que le test est à foi Isaac. Amen. Parce que nous sommes en train de nous parce que nous avons un bon test à foi. Nous avons un mécanisme de foi. Nous avons un limite. Nous sommes en train de tirer le boy. Nous avons un peu de limite. Ah. On a pensé pareil à mutua qui toko pensé à banini tous. Ba numéro na kati na banini ndengwana. On a pensé porte-monnaie à mutu tala ba dollar na kati. Mais adresse à mutueza. Oza yomo na porte-monnaie. Place balbana wondi mayangwana. Alléluia. Alléluia. On a sala corruption te. Mon nzamba hotel ça mais examen yango monike soko zuite soko sali bote tout ça. Nzamba ta on limite no choué na nzambe. Ah voilà. Nzamba ebike oya za yangai. Alléluia. O trahira sabana nzambe te. Alléluia. Alléluia. Est-ce que on dit mama kamboyo? Ezo kuta kondima kati na yo. Esala melonde kondima na wezali. Ndiko na sina mona mutu balali saibo ba tiraye abuka na te. Azoka ka mwa gozoka. Balali saibo na ba tiraye. Batu babika na liwa avion, baza, batu babika na ba fleuve. Ayebi na yo mai te biko na jeter, akufa te. Kuti ba pêcher msu ba kufa na mai, mais ayebi mai te akufa te. Ndeko kokufa. Yo zana grâce penza. Po mutu ya sala kake mutu akufa atie penza point sili kufa aza ya na binoti. Kizo luka musala na musala moko chef du personnel ya na yo penza. Bongo so bangela musala wana. Alléluia. Alléluia. Ndeko Yesu Masia œuvre sala ki donc ake po mutu soki akufi ayeba nzela luwate. Soka zo kende pa ya repos ba ange ba ko soyer donc azo kata motema ba ange ba zo soyer de fois que zo mona bango avant kata motema bino bozo déranger pour kenae abare bare bino akati motema kenae
banji ba ko memaye ba ke na porte wana ba kotie ba ke na repos ba benga tam sous paradis tam sous repos tam sous saint ya esika ya Abraham avandi tata ya kondima tata ya bato ya kondima soki pe mutazo kufa hayebi nzambe te amona ba démon ba yozoi parce que nzela kufa ba yebi yango te et akei ba komi na porte ba sali bani nae ba ke batiki na tourment place ko tungisama tina jugement dernier mais Jésus akenda penzako akenda yemo akenda na yemo na nzela ngo alléluia akomi na porte abina bango makamna na porte na yako kipango sima na koti nanu akota sali musala pe kuna azongi abipo sanga ba klango obo koti saka bato na clé ya kufa na koti ba pesa ye deux clés na clé ya kufa na ya okota na séjour alléluia alléluia ayana wa clé wana yangwana sikoyo yoza na garantie soki yana yo Yesu abike leki nanga wana aokendaka te ata koma ya 20 jours okendaka te soki alobi ke leki nanga okende te ata train lekeli likolo okendaka te alléluia alléluia siko tuna voisin obanga nini kasi il faut za kondima mtezo zanga alléluia so za na kondima eza ndenge mosusu ndeko nanga nzoto ko banga nango eza nango problème te okuta na mbwa nzoto ebangi nango problème te momona ere mo pina foi yebisi yo ke non boye na boye salo foi lo bina onde ngwana po nzoto naturellement eza nango susceptible na bloque mona kandengwana alléluia alléluia mais soko yoki voix intérieure et soko yoza mwana nzambe sala boye ko sabo te ko banga te ko sabo sala o voix intérieure lobi kona yo yangwana alléluia parce que la foi vient de ce que l'on entend amen de konzamba za bolingo mpa za boboto ngepa papa na biso poza lokona mutu mo ayaki awutaki na ndako moko akena interna moko boye makamuna internet sili fazonga ndako papa na bango nga biloko mibale kozongisanga ezake tango ya interna ekoki so 9 mois et puis mission na internet sili ba cours sili nango examen sili nango nga na zongi na ngai yana ngina loba na onde kona ngai nzamba lobi na psaume 139 na yebi mikolo ya bomoi na yo amen ase naza kotala air kunati era malamu te oh ngana hotel na mungu natikali so na 6 minutes ou bien 5 oh ndeni ka selongoli yango pour la résurrection kaka ah merci alléluia natikali na 5 minutes biso nga o respecter air eza bien amen donc na yebi biloko mibale biloko yozongisanga na ndako ya papa po tokufaka te biso bana nzambe tozonga epa ya papa te uta na éternité nzita lobaki tozonga na éternité te uta na éternité te ko sa mission nzamba atindaki biso na sisi mission na zongi c'est très important ebakango alléluia pour même classe okotanga soki zo kesana na mission nzamba atindela na se okozwa kokoso na mona mtasala na médecine 8 ans na bandi 8 ans maintenant à côté na faculté ils ko lié na makambo nzamba bongisa pour na mission na ye akenda papa asila même libalo na okota mission na za nango zo précéder libala ezo précéder classe ezo précéder banini ndengwana même er mona oluka ndako fute na binzambe tinanga côté mission na ngeza to mission na ngezo continuer dama olukelo ndako selon mission opesa yo sinto bakaka ndako na longa suzu katio bandoki vraiment okesi na katio na longa katio mitema mabe ndeko ese na katio mo ezanga ba mitema be na bandoki alléluia alors que nous voyons na île que nous voyons na île na sur bandoki tam so bazate mais na sur bazala kaka alléluia alléluia mais son na place na matchenga na mission même place na za na locataire to bayer azor bananga bona na problème te na bi na mission na ye foyer banzambe alléluia et puis place wana nzamba futaka moto tanga tio na mission na ofuta po mta tio wana nzambenga na linkaka boye batu suba lukanda kuna commune boye 3 ans 4 ans lukanda to nzambe te poni ne usala maboye alléluia musu nzamba makani choza ngoya bandako soka pesi o garantie ah yona yeboka bwani parce que ndeko so lukela ndako zana makanisi na ete voilà alléluia mais muta mission soza muta mission oluka ndako selon mission nzamba pesa yo ko singa ngono tam sukudu ba garantie te obeka nzambe na na posa ndako pona mission na yo ako pito ndako musu ya sans garantie
oyo musu balingaka ndako na ye oyeka bofutelaka na yo sans garantie. Si ba ba ndako na nga papa na ofutela ngo tena ko mutu moya sérieux avant da 2 ans ponga na ko se déplacer na 2 ans bongo ai. Okuta na pena mutu abongote. C'est impossible. Hein? Crois-tu cela? Hein? Merci. Donc simbaka bilo mbale poto sukisa que yo po longwa na mokili oyo. Ezake mikolo nzamba sala ki pona yo ekoki ou bien mission nzamba pesa ki yo sili. À part wana soko longwe au sali précoce. Au sali mort précoce. Yango neza na bilo moyo okufa te. Pour nzamba lobi na Psaume 82:6. Abi j'avais dit que vous êtes de Dieu. Nga monde na kela bino pena tina mwana nanga Adam anga baby sa mwa mkema kamunga na sala kibino mais mwana nanga ya zongisi bino na valeur nga mona lobi que j'avais dit que vous êtes de Dieu nga nena mona boza banzambe mais loko nazo regretter bozo kufa lokola batu nyonso bozo kuya lokola ba continuous nzamba kufa bikufela te nzamba kufa bikufela te bino ko kufa na mne tika sango so kufi mwana nanga bonde nga kufa kiwana akufi na 15h mais butu ekoki na 15h wana 18h koki na 15h mokola kufi mabele ningani batu babimiti na batombo mwana nga mokola kufaki. Or Jésus a qui parle avec sa biso que nzambe denga sala biso toza ba roi toza ba serviteur toza bana na bato pe toza ba nzambe nzamba sala biso to sala ko ba nzambe toza lokola ba roi toza lokola dos nde toza biso to renyaka ata na chef à quartier te mais na quartier on nazalo kwa chef à quartier ata na DG na musala te mais na musala na kwa DG na musala wana tam sala do conseiller DG na tike loko ezamabe. Alléluia. Alléluia. Voilà. Ndeko mo mukoma wando sape ya binzambe lokwa na nyata quartier nga mo kontina quartier nazo kanganganda bangi wana na kombo na Yesu Christ parce comment ça lango ba prier bana moko basi ba côté la frère moko frère on a kota Mario na quartier na bango maman moko mukolo ba sœur en Christ ba côté lango prier binzambe lokwa tozala magamo to kondima na quartier na bisote boni maman ko saka na mwana muke aboya côté lokwa Mario ba kabola libala wana na ba prier. Alléluia. Mais yo linga ka ba marche biso ya ba genou te ba marche te ya ba genou kaka. Alléluia. Vous êtes de Dieu mais vous mourrez comme des hommes, ça Dieu n'accepte pas. Vous avez nzambe mais beaucoup fois avant tana yo kufi na lo sisi mission to kufi siko kenda oye pananga siko na lo banini Jésus a dit que tout est accompli. Pena le bike pona nga temps ko so dépendre nanga na moni ko na ken mais ça ne dépend pas de moi soko zwa ngai. Balobike ba bamba ti satisfait na ba jour ba satisfait na ba jour pour laquelle ba se reposer mais au long avant jeune homme 27 ans 28 ans azoko pas kufi na poison pe mwana nzambe on nzambe pesa ki biso zuye surtout comme monsieur bimana na likolo ta boke ba na langage wana mais tu tiens attention te c'est vrai nga na pesi pe na 27 ans na sepela mosali nanga boye akende ngwana. Alléluia. Bobi perte zali perte zana armée en Zambé na makamwande ngwana devons être révoltés ndeko na ngai na ba église so ba bike na kufi na poison bo bana nanu kolela te bo tuna pengwa ki mokonini bando lukaza ko tambo na na tuzo mone ba côté nini bo déceler yango parce que ça confusion moi Nzambe serviteur de Dieu par surcroît akufa na poison et vous le dites c'est rare. À moins Nzamba peut sa révélation que l'on va boy. Thomas Soumo et Kotaki, ne bengi kufa parce que la loi a péché na mort. Mais trouvez que la loi qu'il n'y a point de condamnation pour ceux qui sont en Christ parce que la loi de l'esprit de vie en Jésus nous a affranchi la loi du péché de la mort. Amen. Nzamba sabiso grâce. Est-ce que tu crois que Jésus-Christ a sa résurrection à vie? Aza yango pambate, aza yango pour yo, pour vivre, pour kufate. Amen. Tout éliminer biso. Ndima Yesu moninga yokugisama.
ondima oyo mwasi ya sala liwa koto tuna eza na place na biso diamana yaka konégocier lelo liwa mpona yo eza désir nataka te liwa mpona yo eza désir soko désiré na yo te okei na yo te tokende wana mwasi na rumela ta okufa wana boye ndeko wana mwasi naza mosala nzambe azosala nakufa ipasi bandimaki mpe eloko wana nangi biso boye ntango so eloko moko endimisa kobinga malade kobimaka kaka moko mosusu eza mensonge ya diable nalingi ochange maloba wana parce que vie na mort eza na pouvoir ya ndambo bango famille ya biso tolekaka age ya boye te imelokana te oyo yesu masi asala na lobota pe ifasamaka nyonso bonga balobaka lokola papa na biso alobaki bomwana na biso alobaki alobaki boye ndeko na ngai oza susu na compte lokola basomba yo na jésus na makila babi rédempteur jésus aza rédempteur parce que asombaki biso humanité mwana makila na ye ndeko okotelemela nalingi lelo olongola makanisi wana ke ye okufa noki te okokufa na likolo nzambe abongisela yo mpe okosala mission na yo david nayebi te ye moko bazolanda na ye na saul bazokako nayebi te bayeko je ne mourrai point je vivrai et je témoignerai les œuvres de Dieu ima olobaki deja tongo puis alaki rassasié na bajour tombondela nzambe kotelemela mpe kodeklare nyonso te eza na nguya likolo na ngai te a cause ya makila oyo etangaki mpo na ngai tobondeli nzambe au nom de Jésus papa de pouvoir dans ma vie Seigneur avec la foi à tout accompli Seigneur je sais que l'Église m'a racheté Seigneur et toutes les belles manières de vivre et de me faire je sais que Seigneur je suis vivant par Jésus je vivrai Seigneur par Jésus je n'ai les œuvres de Dieu la mission que Dieu m'a donnée je la trouverai à l'ombre de l'État nous pouvons rester de mon côté situation de mon côté ailleurs de mon côté le colonara me guide l'enfant dans ça il colonara à tout le monde est sous Christ comme il s'y agarre oh Seigneur lui aussi agarre pour que ça y est sous Christ dans sa communauté dénoncée à Soma et tout le monde a la bien allé dans la communauté de sous Christ la communauté de sous Christ Seigneur Jésus naza témoin Seigneur ya liloba na yo mokonzi nzambe oyo olobi te Seigneur oza résurrection mpo oza vie te oyo andimeli yo nkolo akovivre Seigneur oyo andimeli yo mpo azobika mpo andimeli yo akokufa te obi te akovivre ata akufi akovivre Seigneur yango nali kobondela yo nkolo to nali kotatola Seigneur au lieu de gloire lokwa mombo na yo Seigneur de gloire ke nyonso oyo andimeli yo Seigneur oyo loba oyo ekuti kondima kati na ye Seigneur na deklare loba oyo vi kati na ye au nom de Jésus na deklare
mensonge nyonso lokutana so ekota na mwana yo moko na moko ke a cause ya boye a cause ya maladie songolo ya likambo paka na lelwa te yaza na via molai te te bakufa na bango kaka bakoma na bango boye te nali korenverse mensonge oyo au nom de Jésus korenverse au nom de Jésus la proclamer longévité na bana moko nzambe proclamer longévité na bana de gloire de Dieu va vivre kimia Seigneur va vivre isengo Seigneur va vivre bosembo Seigneur va vivre mengore loi ya oyo sula ki bango na Golgotha mkoba que tout est accompli dans les lois de son mboka yo Seigneur tika moko na mboka ki bwana moko nzambe efungula emiso ya résurrection matoi ya résurrection monoko ya résurrection maloba pe motema ya résurrection Seigneur atambola na kondima wana Seigneur pe esala melende kondima na ezali na kombo na Yesu Kristo oyo aza mokonzi mobekisi na biso amen.